HP Media. HP Media. Grâce à Nzambe, à Zotala. Nzambe Tala a été malade. Au revoir, tout à mon nez, on a veuve, mais la somme, t'es ma soki, et l'eau qui t'a causé. Nzambe a repoussé un peu de bébé. Au revoir, comment on a encore été en route? Et ça, il y a un monde qui est un an à passer, mais on a un peu de passe pour le taillot. Oh, Nzambe a pécio. N'a pas de wana, Zopé pécé, ça va? Oui, Zopé pécé. Nous avons un vaccin. Amen. HP Media. La chaîne qui vous édifie. Amen.
Atangai nkolo azwaki ngai.
atalisaki ngai namonaki mpe nayokaki me soki nakotambola kati na kotosa nkolo wana te na ngai moko ata nazali paster ata nazali eveke ata nazali profete na komona nzambe toza koyoka na bamama na kati na mosala oyo nkolo aleki na kopesa ngai motema oyo ya ngai nzambe apesi ngai bamama yango nde koriske ebomisa ngai motema ya bolingo motema ya boboto natelemi awa bozomona ete profete atelemi azali makasi boye te soki nayebisi binoke poiso ezosirkile na nzoto na ngai bokondima ezali ya solo azali wana kaka na motema mabe ya bato na mosala toza kosala 7 fois donc nzoto na ngai koma lokola champ de bataille ya bapoison mpe na mitema na bango soki profete wana akoki kozala lisusu te donc posa kaka balongola motu oyo ekomate ya mokana na nzambe yawe azali mobateli na ngai na kobangaebisaki nzela na motema monene oyo nzambe aleki na kopesa alobi mwana na ngai telema kasi nakotia bato nzinganzinga na yo botambola nakoteya sango malamu mpe nakoleka na kotuta mitema na bato po bakoleka na kotia mosola na mabenga na bino na kitunga mpo koleka na kokutana na baorfelin kokutana na baveuve kokutana na baprisonnier innocent kokutana na bato baza konyokwama mpo nakoleka na kosundana na bato ya solo nauti na goma nazalaki na papa aza kofilme nazalaki mpe na bamama oyo nakopresente tout aleure batalisima na ngai na goma tokendaki kaka mpona mosala yango kokutana na baveuve baveuve porfelin kosungana po ete bango mpe ata ya moke oyo na ngai tozali komona bango mpe bazwa yango bakomisa sabinoke nalingaka bino mingi ngai nazali kaka ngai mobali me natamboli na bamama boni elingola sete nalingi bino bamama mingi nalingi napresente bino bamama bamama oyo bomoni bavandi kuna na bakiti bazali basali na nzambe ya solo kokoleka na kolimbisa po biso nyonso baveugle biso nyonso bamanete na biso me ebetisa bino mabako te mama nakobianga nkombo ya liboso akotelema mpe nakopresente bino ye na ndelemi na mama gertrude aleka na kotelema mpo naleka na kopresente bino ye bamama ososoli ete na beleli moko me moninga tali mosusu okomi tuna motuna mpona bango mibale bazali na nkombo moko epesaka ngai mpasi nakoyebate nakobenga nani nakotika nani nambali na mama aza na loboko na ngai ya mwasi nkombo na ye mama gertrude mpo nakesanisa nkombo na ye na ndeko na ye azali pembeni na kataka na mokuse mama jetu mama gertrude azali moko na basali na nzambe na kati na mosala na nzambe azali kotravaye na kati na lingomba me awa na kongo te mama auti mosika auti na mboka ya etats-unis d'amérike mama azalaki kolanda na nzela na bilili mosala na nzambe oyo tozali kokokisa alors lokola tobondelaka epai na nzambe nzambe touche mitema ya bandeko oyo akosepela kosunga kosala oyo bambola ye mama mpe azalaki touche alobi te kongo ezali mboka na ngai mama ezali kaka te oyo aboti ngai nakokende na kongo
nakuta na pena ba mama veuve. Amen. Ki o kola ko disponibiliser. Nale kana ko sunga bango. Mama pa kota ki en contact na ba kambia lingombe pa iwa pesa ko samba la kula na mboka ba paya. Ye ba mboka ba ki mama e sali malamu to ko akuye vision na. Yo kende to sali sima na yo. Na kanisi to moni e to bete linzambe ba boko. En tout cas, maman, j'ai très bon monnaie. Bango mi balé, basali bana na bino. Alors que papa totele, tokende, tokutana ba mama, mama, ba monio, ba mama bon monnaie de konabino. Nous mettons ensemble. N'attendez bien votre tour de maman. Tozalina mingi ya kolwa ni susu te. Kasi ya motu ya o ngana kotike la bino, ezali nini? Ezali Yesu Masia. Amen. Kwa makomi lo viete, moto akobi kaka kapona kwanga. Te. Kasi na maloba nyoso ya. Ya zame. Na kanisi yete, ata tozali komona kwanga yango. Ata tozali komela mai yango. Me tobo sa nzambe wanate. Amen. Tuya ezali yete nzambe o tozako sambe la. To sanga te komona ye mokolo na. Nasuka. To tambola ki. Tu vas qui était, tu vas y apporter la vino. Beaucoup de livres s'habillent sur ma cache pour arrêter ou tu les qui n'a pas connaître. Vino, mon copain, il va me bouder à Jia Congo et vous m'avez cherché ça. Alors, tu combines si cao, tu peux nous en remercier. N'a qu'à ici, tu tamboli bongo, ma boko na ma colote. Il y a mon ke o, nous en va permettre à qui. Tu les canapo tambola na yango, n'a qu'à ici pour moni yango. Alors, n'a qu'à pour Baluka, qu'est-ce que ça va faire? Na kopolate mama o wapi lokola bangoni bale bazana kombo moko na kobenga mama je tri wa se peli ko ya akomi ne siko ko sala ko bisa ini na ngina ma na presence ka mama kona pango na bango kona bomba tala ni nano Il y a 11 ans. Il y a mis balai
10 ans. Il a mis balé 10 ans. Bah, ma passe à 4 ans. Bah, ma passe à 4 ans. Je suis un homme. Dieu est le maître des temps et des circonstances. Oh, non, c'est comme la paix, puis on a permis à moi, puis à Yéba à Ponani. Yo, au moment où on m'a bé. Mais nous avons dit qu'on y a permis à moi. Nous avons dit qu'on a permis à moi. En tout cas, je suis un peu comme ça. Baba passe à ma côte université, il y a souka à zosser l'examen de Tamboula. Amen. Amen. Yeah. Bah maman, la CP comme on a dit non.
nzambe ya lola bate la bino. Amen. Vraiment, ndenge maman cholo beza facilité pour bungisa papa et kotika na bana. Alors bana wana ngai naza lokola mwana bino. Na uti musika église bisika to sanganaka bayoka kipeke ba fef pe baza na mboka Congo. Yango wana bango église le béni na États-Unis nde balokike na ya kotala Tango mosusu mongongo zalaki mwana se mais mama sungaki biso pona ko interpréter isa ilobeli na ye. En tout cas mama alobaka vraiment na se za ndenge na ye. Mais yango tende pe kisaka yete ako kisa musala na Nzambe. Ya solo to komi ko kene malembe na suka pona ko tika bino ko bo yaki uta tongo e sengeli bole kana ko pema. Mais to ko tika bino bo ite. Ndenge na zalaki ko loba yete ya motu ya oto za ko tika la bino lo se zali Nzambe o bino bo ndima o bino bo bele la kabutu pe moyo. Ona se na moyo. En tout cas mama o ya za na mwana na Nzambe kati na bomo ina ye. O ya za na Nzambe kati na bomo ina ye. En tout cas, ça lui coûte pour l'Angela, na bon mot hyper solo. Mais on a zangi nzambe, ata zali kito kondengeni, ata zali kongelandengeni, azali na yifuturi ya pamba, ya pamba. Tango oto zako kati sana sena moi. Ezali tango moko ba mama na zali kobele le pai na biso banso, tole kana kubungi sa kondima na biso te. Tole kana kukabwana tena nzambe oto le kana kondima kusalela. Poto sali kokene malembe malembe na suka peta kutika mokili oyo. To yaki na mokili oyo lokola baleki njela. Ye moko masia no baki ete na keye pa ina tata ko bongisela bino e esika. Yango biloko ya mokili oyo e kabola biso na nzambe ata soki moke e. Bako mi lobi ete nyonse ko sala nini e kolika. To kangama na nzambe wana. Oye sali ngonga. Nzamba sali ko solola nanga ibutupe moi. Koyebi sangai. Mwana na ngai kende teya sango malamu yebisa libota na ngai mobimba bale kana kobibongisa komibongisa po ete kozonga na ngai komi pene nzambe ale kana kozaluku yango tokosala geste moko ya moke na kobenga ba mama misato bazali banani na kobenga na mama presidente bazali representante ya ba mama veuve soki akoki kozala na biso liboso. Maman, vous allez représentant, il y a ma maman veuve, na belle mipena ba maman nga ni balé ba jitride, ce qui va venir vous en ambition les kaoi. Maman, to pesi bino merci. Po yondo zali porte parole ya ba mama. Na kanisi ndenge ba mama bauti koloba. Soki na motema malamu te, ezali mwa pasi. Pe to ebi biso moko tan o toza ko traverse na sena mo ndenge zali. Ezali tango moko nanu pasi ezali makasi. Ezali tango moko oyo batu mingi pe bakomi mitema mabe. Pe na sena mo yango tozali komona ba kategori ya ndenge na bato. Mais tant que nous avons un bateau, nous avons un motema malamu, nous avons un peu. En tout cas, le coup de la paille, nous avons un peu de temps. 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 Mama, Gertrude, ce qui est bon, c'est que je suis là. Je suis là. Mama, suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là.
que maman a maman, je suis là. Senga ya lipamboli na binokati na mabondeli na ba mama na biso batelemi soki ba koza na liloba moko ya moto bondela nde toza na disposition na binoko la pambola amen ba mama amen komo le ko bloko ni kolo ipambu ni sio juu ya toito pambola pa papa na ba mama ba bike ndako ya ba papa ya ndaka ndako ya benediction ozo ya bisanzambe na yo mukolo ya lelo amona mama Je suis allé.